Les cris des orphelins et de veuves. Les cris des orphelins et de veuves. Tu n'affligeras point la veuve ni l'orphelin. Si tu les affliges et qu'ils viennent à moi, j'entendrai les cris et ma colère s'enflammera. Je vous détruirai par l'épée, vos femmes deviendront veuves et vos enfants orphelins. Malheur à tous ceux qui affligent les orphelins et veuves. Frères et sœurs, le pain que vous négligez, l'habit, l'argent des poches que vous donnez aux enfants peut scolariser 5 orphelins négligés. Mobik ici, nani mo seku ici, nani mo long ici, nani mo bundele ba santo. Tu beteli Yesu Kristo na Nazareth mbo makasi. Alléluia, Yesu alingaka bayembela ye. Alléluia, Yesu alingaka baye. Chantons, chantons. Oh, Alléluia, Yesu alingaka tokumisa ye. Alléluia, Yesu alingaka tokumisa ye. Beta, maboko, beta. Bolinga, bolinga te, Yesu na biso ye. Bazongi sabe, azali nzambe. Ye balinga, balinga te, Yesu Masia ye. Yesu na biso ye. Balinga, balinga te, Yesu Masia ye. Beta, maboko, beta. Alléluia. Nalinga Yesu Kristo à Nazareth. Naza mwana nzamba. Naza mwana Satan. Soso pumbwaka. Libata pumbwaka. Ndakwe pumbwaka. Alebete Yesu Kristo à Nazareth mabo makasi. Ekodime, ekodime. Na kindoki nayo okozanga lola. Yes, acclamons Jésus-Christ de Nazareth. Moninga pe nazane kodim. Hein? Moninga pe nazane kodim kolomoko. Obi ke Yesu Masia Nazareth amalam. Hein? Makome lobi na likambo nyonso esengeli tozongisa lokumu kembo epai na Yesu Masia Nazareth. Nzambe tata na biso Jean-Paul Mayata de la foi. Et puis tozami na lingai to gumba mitu. To pesa Nzambe merci wa sangisi biso na temps oyo. Yesu Masia Nazareth wa matana croix. Nzamba domnaka likolo ba ndoki. Likolo ba magicien. Likolo ba occultiste nyonso. Likolo nguya nyonso botutu. Yesu Masia Nazareth adomna likolo nango. Loba tata merci na pesio merci. Nzamba osangisi biso na moment oyo osali biso ngolu pe bolamu to sambe na kombo Yesu Kristo Nazareth. Kolotopesio merci Yesu Masia Nazareth Nzamba bomo. C'est toi le père des orphelins, le mari des veuves. Père éternel, topesio merci. Ponangolo salebiso Nzamba bomo. Tout ça na bana biso orphelin, oba utina ba différents endroits, na ba différentes avenues, na ba différentes maisons, na ba différentes familles. Mo sepelo sangisa biso tata, na tina ko changer ko solo na bana oyo tata. O na bomoto bazanga ba parents, mais tata na bolingo pe ngolu na yo permettre que to kabula mukie o epesamele biso na temps oyo na kombo na Yesu Kristo Nazareth, ndeto bonde na kondima peto lobi amen. Mbote na biso bandeko nanga. Je crois que Tozali Bandeko, il y a église et centre évangélique de la foi en Christ, et quand même na tata na biso de la foi. Ezali na Katia KDC, na 37e communauté des assemblées de Dieu de la République démocratique du Congo. Tozape na association de la foi en Christ, je pense que boza awa et la manalati, l'orchestre na lati bakoma association de la foi en Christ.
oyo ezali initiateur nango ezali tata na biso Jean-Paul Mahata de la foi oyo nzambe apesaki ye mokumba to pe souci ya kovisite baorphelin na baveuve na bapasi na bango ya omoni émission na biso kombo nango les cris des orphelins ana likolo Makomé le bin livre à Jacques chapitre 1er verset 27 que la religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins. Pour la bandeko bana koko so en français donc religion malamu oyo zo sepeli sanzam oyo za peto ezali ya ko tala ba orphelin na ba veuve ya ko sunga bango na ba pasi na bango. Voilà pourquoi association de la foi en Christ na ba partenaire nyonso émission les cris des orphelins de veuve. To sangani Nanse ya mafuta tata na biso Jean-Paul Mahata de la foi tosombi biloko oyo tozomona awa ba vivre ezali ezapena mama moko azali banda mboka ba kolise belé mais wana to kabulango dans une église centre évangile de la foi en Christ au bengi sa ba ofeli na mwa mingi ba koya ba roja biloko de façon que bana pe bazonga classe to lebi to kotika bana biso a Congo central te le quoi to ki pe retraite awa ne retraite ko sambele pa na nzambe yango pe to memami awa biso nyonso bana tata na biso Jean-Paul Mahata de la foi to lebi o nzamba pesa biso to kabulana bana biso to mona ba riz ezali ba biscuit ba jus ba huile ba savon ba biloko eza mwa mingi bilamba kolata poto kabulango ata moko je pense que Makomé le bi oazo pese pa na ba orphelin a defisa nzambe Makomé le bi ba orphelin pe bazana droit la ya la vie donc de buzabe ata ba parents bazate mais Yesu Masia Nazareth nzambo abatelaka eza parfois na mama moko ayila ka bana ne ba lekaye ayila ka bana na ye ba jouer tout ça mais bana o ba orphelin bazana mutu to memela ba jouer mais voilà pourquoi biso to penser na bango ndenge to yekula yango na sama kola tata na biso Jean-Paul Mahata de la foi yango to sala pamba te mona mayele alobaka ndenge tata zoloba yango to sala yango merci na ndeko nyonso chaque partenaire oza parfois libanda même o to sana bino awa bo pesa bilamba kolata ndeko sana biso awa pesa ka moi quelque chose to sangisa pono ko sunga ba orphelin na ba veuve na ba pasi na bango je crois que Yesu Masia Nazareth soto longo awa to kende Kinshasa pe to kabona ba ndeko o pe bazana Kinshasa par la grâce de Dieu na mukumba o nzambe tata pesa biso yango to ina oyo ya momu keto kabola elongo na ba ndeko nyonso par la grâce de Dieu n'habiter ndeko reste kangi na nzela na ye avec sa permission ne te sera permettre toujours même deux orphelins awato mais qu'un peu ko changer na bango bano to mona nyonso ba orphelin parfois zanga mapapa kolata parfois zanga bilamba kolata parfois scolari kotanga eza moi difficulté mon kokoso je crois bano ba mona mais les orphelins aussi ont droit à la vie dans le baga eza na mona moko ta sepela ba parents ba kufa batika l'orphelin. Bonjour. Comment nani ya Glody. Aux orphelins aux en classe ni Deuxième CO. Otanga nous eza ndenge eza facile tout ça moi passe Ezara moi passe. Difficulté nous eza nini Eza pona nerval er mususu iba oke koloba pa et papa le omona er mususu aboyaka mais er mususu mama e mo abunda na kofuta mama sala musani ateka ni maleo to comprendre maleo maleo eza biloko olia ya restaurant ba madesu ba poisson ba kalinga ba fufu ba lamba c'est ça maleo ndenge siko mama lamba maleo boko la bino ndenge kana koteka soka teki ya longlanda mambo yango to lia yango to sela nyos boza combien bobota mi combien to boda ma 3 bino no stro botanga ka yo amwa liboso tinga za mwana suka siko yo kutu moi pasi siko ba obali kolono bana ba classe ni moko na 4e moko na première gradua batanga na bango bien sans problème mama ka mtaputa na yo kama lewa wana ngo tangisa mutu université ba syllabus ba makamnyo ba transport ezara facile pona bino mususu bakina makolo mezala moi passe pona mbonga transport ça passe ainsi va la vie yakangi maman na lo bango tongo nyonso pendant que tozolia to mela quelque part les bana moko ba souffrir biso za na ba Congo to na Congo central dans une église CPEV centre évangélique et pain de vie où quand même na pasteur Luta na kata KDC tout le monde a combien les orphelins sont en train de souffrir tout le monde a comment bana ba onyo comme ba msubaza ba yima kolongolo donc c'est très difficile il y a bagel lambo zo négligé moi un frère nous ont négligé yaya so sungilongo orphelin nzamba ozanga to pambola yo to bango makomé le bi la religion pure et sainte ezaka slogan te maman papa makomé le bi na Jacques chapitre 1er verset 27 que la religion pure et sainte devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins ba nous batanga parfois ba condition malam
mais bana oyo réalisé ba okende université makolo quand tu as mutu asali déjà trajet à université makolo il y a au senti moralement ça déjà battu faut maman te kanomba lewa biloko kolia bon lamba c'est très difficile au biso to kokeli ya ngwana par la grâce de Dieu. Bonjour camarade. Bonjour. Aux orphelins. Vous avez combien de famille? Toza 6. Bien vous avez orphelin. Vous avez âge ni? Na 14 ans. Otangara? Te. Na tangara te pa bana mama kufa to 4 na 4 classe. Au 4 classe na classe ni? Na 4 na 6e. Vous avez na âge ni na 6e mois? Na 6e c'est na zalaka na 12 ans. Donc quand tu as quoi ça l'amsane? Ça est l'autre na vandara. Bon ceux qui va catiter pour. Bon katia na to 18. Na bon katia na to 18 pour bon bisika to joie to ebite bisika to joie mo suki za no bo. Bo vivande ni. To vaka bon ka parce que loba si to keto beti ma coup de mettre me mindunda sima to jimo lo arolia. Ndundo me makaneza banai. Ya bato ba pikola. 14 ans, autant gâté l'eau, t'es sans avenir. Ah, mon Dieu. Pour la Sabisongolo. Moi, à 14 ans, un jeune homme comme ça, face à la coup des mains, Picolindou d'abord que t'es qu'à marcher, à mémé les bango, à tigler mon papa passer quelque chose et permettre à Alia. Ceux qui m'ont cassé ça, ceux qui ont cassé, c'était bon et l'amba au latte. Bolia andeni. Tolia kana ba pasi 40 suite au keto beti coup de mettre et tolier. Au Sambela? Au Sambela. To Sambela ka On y met les soumissions dans zakati mokonji pe mbikis. Tambo na obanga nzambe. Yesu soumissions dans zakati au salo grâce. Na suke mission to sola, to yebande nzamba osunga, to bande to salo ki ya. Nzamba o salo ngolu boko la malamu. Yakangi. Papa to maman, bane akufa entre papa to maman na akufa. Maman. Bon papa sala elote. Abala moi c'est mususu. Abala moi c'est mususu. Moi ça na aller ça binoté. Ka va via pasca. Ça va moi tout beaucoup en profondeur exacte. Dans moni et na kuma mi sur motambolanga na mi dans non kokate. Ko kota na profondeur autour ba question belé. Bonjour la grande. Bonjour. Comment on est? Fidéline. Ya Fidéline. Et pour orpheline? Nana kufa papa to maman. Papa. Aux en classe ni? 6e. Au salaire déjà examen na yo? Autant nous sans problème, il n'y a pas de souffle à bien. Bien té. Bien tenandé. Ceux qui maman zim bon te muto futa zati. Bon en classe. On va classe moto autant bien té parce que so maman comme ta pesa so maman salam san. Akina kabilanga. Asala binanga bandunda. Te ba pondo aluna ka ba pondo. Alors pondu et pondu nda bongo sala ba moi pour beaucoup et kola bongo te. Bongo. Nzamba osala ngolo to sola na suka émission nzamba sa bino grâce. Merci bandonanga basi pe mibali. Toza en Congo central. Toi qui retraite, tu sois na papa na biso mayata. Tu sengenzela papa to gesa musala. Apesi so akope sabiso. Merci à l'association de la foi en Christ. Merci à mes chers partenaires. Nous sommes dans le monde, nous sommes malades, nous sommes dans l'hôpital, nous sommes dans l'hôpital pour nos orphelins. Merci à maman Atinde Babilamba. Babilamba, Botindi Bilamba, c'est belé. Nous sommes dans l'église, au partage, au Kabulango, avant la rentrée scolaire. Yesu masana nazareth ndeko lingo comme partenaire émission oyo kozanga te okomela biso pe lingo kota na association de la foi en Christ o sala misala kondima Jacques lobi talisanga kondima na yo o ezanga misala ngana taliso o angeza na misala tozana numéro 1 maman Odette de la foi bakambi bazali maman Michel et Polo maman Annie maman Emerance tozana maman Odette de la foi numéro ba tshwaneza maman Odette de la foi na likolo numéro moza plus 33 au mona ngwana likolo benga numéro 1 o kwa dire rapidement na association de la foi en Christ nzamba ngate ko salongo le pebolam nzamba mona bino nyonso ba partenaire nyonso émission les cris des orphelins de veuve surtout longue awa na Congo central tozonga na Kinshasa
tokabula lisusu oyo nzambe atie biso na maboko par la grâce de Dieu na nzela na yo partenaire na nzela association de la foi en Christ na nzela soutien église CFC et commande tata na biso Jean-Paul Mayata de la foi. Merci na ndeko na Reskangi, merci na ndeko na Chris Kundenga, merci na pasteur Luta Lusolo oza mokambi église awo yamba biso tango nyonso ozopesa biso bisika tokota retraite poto bondela nzambe nzamba pambola CFC apambola Codef apambola église corps du Christ tika Yesu Masia Nazareth nzambo tondimela asamnongolo pe bolam na ndibiti ke pasteur kozanga liloba na ba geste ya boye ya kozanga jamais liloba koloba epai na nzambe tata pe na tina mosali na Jean-Paul Mayata de la foi poto komi pratiquement na suka to bongama to kabula blog de manière à ce que tozonga na biso Kinshasa. Bonjour mes respects mon pasteur. Bonjour tata. Mon pasteur c'est azam moko ba pasteur na biso na KDC na l'Assemblée de Dieu. Papa et ça la konde ni tango biso bana na yo bien que papa na biso Jean-Paul Mayata de la foi après ça biso nzela au sa musala au parf tant to yaka a to jubo orphelin de part et d'autre basé belé ba ko ça ba une cinquantaine comme ça et ça konde ni poto kabula mo muke ou epesa mele biso pasteur. Vraiment ezala ke sengo makasi et puis toujours na lobarake nzambe apambola bandeko nyonso bazo contribuer pona kosunga bana neti boye ndenge na lobarake na nzela ya basali na nzambe lokola pasteur Jean-Paul Mayata bandeko Herbi bandeko Raïs bango nyonso tout donc soki eloko ekomi en tout cas ekomaka na destination ndenge bomoni exemple yango tozotala boye bana bazawa lisusu awa classe kalate ezozonga toyebi te nini ekosalema mais na soulagement neti ya boye vraiment nzamba azwa lokumu et puis nzamba pambola bandeko nyonso ya association de la foi en Christ bisika nyonso boza boyeba ke tango bozotya quelque chose en tout cas ekomaka na destination yango na vraiment nzambe apambola bino nzamba azongisa mingi tokoloba mingi tokoloba même mutu akoki kokanisa bino plus ezakaka kolona biso Yesu Masia Nazareth yende mutu akoki kosunga donc nzamba apambola bino vraiment. Merci beaucoup pasteur. Merci pasteur. En titre symbolique, Torozo Eloko Moko, avec permission pasteur, a opé Satan Mwana Moko, il y a Chris Kundenga, il y a Ozelo Moko, ça mon titre symbolique, moi aussi. Tu n'affligeras point la veuve ni l'orphelin. Si tu les affliges et qu'ils viennent à moi, j'entendrai leurs cris et ma colère s'enflammera. Je vous détruirai par l'épée, vos femmes deviendront veuves et vos enfants orphelins. Malheur à tous ceux qui affligent les orphelins. Chers frères, chers sœurs, chrétiens, que vous êtes, Tika Sumasa Nazgata Pambola Bino, Bana CFC, Bana Codef, Bana de la Foi TV, de quoi poser les bakor dans l'émission Nabiso les cris des orphelins de veuves. Merci Natata Nabiso Jean-Paul Mayata de la foi. Nanzelo pesa biso bana osala musala nzambe ya ozana souci pour faire un peu baveve. Merci na partenaire Nabiso, topé sponsor Nabiso association de la foi en Christ. Merci maman Odette de la foi, merci maman Michel et Polo, merci maman Ni, maman Espérance, maman Espérance Binonio Nzamba Sabnongo le Pebolam. Toza awa toutiba Congo par la grâce de Dieu, ko visiter ba malade, to kabla bilo na ba orphelin, na lisungi ya ba partenaire nyonso, maman Otina quelque chose sunga ba orphelin, frère Otina quelque chose sunga ba veuve, tout ça nyonso wana et comme la rabiso par la grâce de Dieu. Je crois que ba maman to wana bango awa ba 4 mamans oh ce sont de veuves. Alors que la Bible dit dans religion pure et sainte devant Dieu consiste à visiter les orphelins eux de veuves dans leurs afflictions. Et ça bandeko moko na lisungi association de la foi en Christ na lisunga bandeko o ba soutenir ba orphelin pe ba veuve association de la foi en Christ babi papa zwa ndambo oyo ndeko mo bi mama zwa oyo kabula ta ba veuve bali ata kolia bazwa te loko asala ta kwanga pamba ta mapa pamba ta makala pamba teka et to kutana bandeko awa poto kabula moi quelque chose ou epesameli bandeko ba mama débriera mais moi koko so ezali tellement makasi tonga tu changer moi pour quelques 30 secondes seulement. Bonjour maman. Bonjour papa. Yo salam sani maman. Nalambaka kwanga. Maman s'il vous plaît. Maman Blandine. Okolo bani pona de sungi komeli yo po o beaucoup bakisana kwanga o salaka. Nalbika merci. Merci ndelezo kuta nzamba pambola bango ya mingi do ya mingi pentezo ngapona pona bango po bango bazosunga biso na nzala bango ne nzambe wana aopesa biso pe kimia ya nzamba pambola bango penza pambola bado bakelela te balela te libote mobimba kimia nzambe landa bango. Merci maman.
Bonjour maman Yvonne. Ah, bonjour. tokaki ozobima so te comme na première misu ezalaki oye difficilement fo mwana tambusa yo tonga toya na ndako me tomoni koya kuna ozala pasi émission na biso ezalaka na minute bien calculé koya kuna kokende bandako yo mo tosangisaki bino esika mo awa na mo lisongi ekomeli na nzela association de la foi en Christ na nzela mama oyo asungi bino baveve na nzela bandeko nyonso bafrère basœur oyo bakanisaka bino okoloba nini mpo na bango. Vraiment nazo remercier bango makasi eza na même na kati ya mabota na biso ntango mosusu baobanzela biso boye te mais vraiment nzambe azwa lokumu abakisela bango ya mingi epai bango babimisi mpo nazalaki na kati ya difficulté meme ya kisi ekosunga ngai mpo ekosunga ngai lisusu na reprendre na mosala nga moke nasalaka mwa nguba na ngai na kombo soki okoyebisa nzambe likambo mpo na pasteur de la foi oyo apesa biso nzela tosala mosala oyo so alobi botika osala mosala oyo totika aza tata towana sa makolo na ye mafuta oyo eza likolo na biso ezaka mafuta tata okoyebisa nini na bandeko baolanda biso mokili mokoloba na papa de la foi nini nalobi na papa de la foi vraiment nzambe abakisela ye so ebele akoba kokamba ye na kati ya lotomo na ye ekende toujours liboso mpela moko makomi ekomi ete mon serviteur montera sera élevé très haut placé amema ye mpenza likolo. Merci maman Nzamba Pambola. Bonjour maman. Bonjour. Maman Nani s'il vous plaît. Maman Germaine. Maman Germaine, au salam san. Nalamba kwanga. Na moi soutien au memeli biso awa nanzela association de la foi en Christ nanzela ba partenaire nous c'est mission les clés des orphelins de Dieu. Okolo banini pona bango na moi moki komeli biso. En tout cas na remercier bango makasi nzamba pambola bango esuka kapa na biso te na baninga na biso bazo souffrir neti nga penza na za na difficulté makasi papa uti ko kufa atiki biso libanda en tout cas na za na pasi makasi penza na zangi eseka ya kokende biseka nazo futela na bane ko futela babimisa kinga na minute to zwa kinda ko mo ya mokema en tout cas nzambe moko ayebi akotika biso te. Merci maman. Bible bi nzambe na biso sur na zakati il est le père des orphelins et le mari des veuves. Bosambela ka pona bandeko basala ba geste même pona biso to sa musalo na ndi makenzambe autika binote organisa bino. Bonjour maman. Bonjour pasteur. Maman, je pense que vous avez banda batan et belé pona ko zana mukuse impression nous nini pona lisungo bandeko ba pesa biso ya mo muke o nebi ke ko sungo vino mobimba te mais mo muke oyo ata mo makala ata eloko muke o sala je okolo bani maman. En tout cas, nasengi bango merci mingi. Nzamba mema bango na dimension onano mema bango te. Pona journal lelo banda tongora na lelo kote nzambe nanga za témoin. Parce que na banda ko voyager na kende susu te po mbongo ezate ko tala bana donc na zana eloko susu te. Mais na mo muke ona zui vraiment nazo mona te lo lengeni na koko remercier nzambe wana pe papa nanga de la foi na onyo sazo sala. Vraiment nazo yeba tendene na koko s'exprimer devant nzambe wana nzamba baxele ya mutu ya pe pasteur Herbi amona makambo na no amona te na vie na ye donc changement ya munene kota na vie na ye à cause ya acte wa sali banda tongo na lelo côté mais na sutwa kaka téléphone leli mama yaka en tout cas esalinga esengo nzambe apambola bango makasi na ba mama nyoso bazo soutenir biso ba veuve. Dans la vente à Nazolela ndako nzambe nga naza veuve depuis 2005 15 ans na supporter bana misali zate bona ko vivre ndenge nini nzambe zo pesa ngaka ya nozela kaka naza nzambe ya ba veuve na ko yano la bio kaka yango na sengi merci na nyonso ekomeli biso. Merci maman nzamba zalokum ya elali comment ça va? Ça va bien. Yelo ya zate utikali yomoko? Okolo banini na mwan bam yo bandeko basunga yo mwa mingi papa kanise lali pour moi to mono az orpheline avant da pas grande sœur na ye ba fanda na kata pharmacie bateki na butu batani metu balali na kata pharmacie sko grande sœur abimaki akende ko bunda zwa mapa sko yele katikala ki ye moko bakangi pharmacie lokwa za mwana mke afandi pa ba voisine sikoyo okolo banini pona lisungo ba pesa bino ye Nzamba pambola bango bakisela bango mususu. Merci to mona ndeko yo ezana ndeko moko na kombo ya ndiko asaka konene Aurélie Aurélie azaka baleki mi balé parfait na nani na merdi baleki ami balé bakendaki na ba Congo na Congo central siko ya pas ata déplacer santé peso tongisa ya on te joine ndeko na ya yo komo nona Carmen. Carmen ozana nani pande ko Aurélie Naza mwana noko na bango. yo zana orpheline te non Te. siko moni mbongo to pesa eza mbongo ba orpheline d'abord orphelin eza mbongo bomba opesa Aurélie eza yote yo juste ko représenter pour ajouter quelque chose je crois o ebongisa mais pour na bino ya yango to pesa par la grâce de Dieu.
au pesa oyo ya Aurélie Aurélie excusez-moi pardon yaya oyo nebi ki olakisa yaya o comprendre OK wana yo maman oyo moni bambongo bozwa nzamba sala grâce mitema na bino efongwama pona kopambola mama omona malamu te bolimsanga na bi bambongo bozwi eza mitoka bato muso aza na poto muso aza na Afrique abundaka mais akanisi bino mama tika lo sambo bosala epai na Yesu Masiya Nazareth asala en sorte que lipambo eza bando musu bapesi biloko ano na mwana te mapesi borfela pesi baveve mutusu ana musala te abatamaka masala a coup de main na sama lila bimana tongo mais akanisi mama moko o ana intérêt mon eloko na vie na ote so mama bongo soki mbongo na ye oliengo ka faut sambela nzambe obundo batata pendant na olia pendant na oteka polo sala mama o bolam sala papa bolam Yesu Masiya Nazareth azanga to sala nongolo bongo na bozui atotekelongo loko na bi e pambo meleki na mabongo na musaya na nzambe tata na biso de la foi ayebisa biso makambo mpona bambongo nyonso to saka maloba liko nango na ondima ke Christ asala mbongo ya posunga bino Yesu Masiya Nazareth abatela bino so kola sungi lisusu tozanga te kozonga ko pambola bino lisusu na lisanga bandeko merci na association de la foi en Christ na lobaka ndeko nyonso za partout à travers le monde entier olingo kota na association de la foi en Christ numéro ezawana benga mama Odette de la foi bando balandi de la foi TV toza ana kimbonse ke na district ya Changu te apa bandeko ba aveugle to moni pe mama Zolamba mbote mama mbote to mutu epo tukutana bandeko awa mais to moni ka ndeko Jonas azaye mobo ndeko nani ndeko Maurice babimaki na mwana nanga mususu ko azongeli koteka ngeta boto mona mese ko yibo ndenge ni poni mbongo ezate pona ngana bele ki yango na sikoyo mambongo nyonso ekena nzoto na ngai donc mbongo nyonso ekena bakisipa na yo ngeta so olamba ni fufu zolamba bongo fufu pona bandeko ba aveugle balia ngeta siko tu ena quelque chose awa to pesa bana ndeko aza pe na difficulté oyoka no to sola na ndenge ni bandeko to mona basa aveugle basa kami balé moko abimi ndeko Jonas mbote ndeko pasteur ndeko Jonas bien pasteur est boni merci OK boni na vana ngai wapi ndeko Maurice ake wapi Maurice abimaki ake kop ndeni sikoka sofandika na vana nga mais namoni mese kwei biloko ezate oteka sute biloko mete koma na nga polele biloko ndenga oteka ka biloko ndenga na merci bandeko balandi de la foi TV mission le cri des orphelins de veuve bandeko toye awa baza bandeko mibale baza ka aveugle moko atamsa biloko azaka guidé na mwana moko quelque part d'autre benga baza cousin na plutôt neveu na ndeko azaki initiative ocha mesa tekaka mais ça ne va pas lokola miso ezomona te moto ayazwi eloko na ndenge na ye tout ça zomona pete donc eza tellement passé yango toye eza bandeko basoutenaka bango papa pesa eloko pesa boy pesa pa orphelin merci na association de la foi en Christ musalo bosala tant nyonso bozotika bato lolenge boyete Yesu Masiya Nazareth mona bino merci na bino nyonso merci na ba soko lingi osala bolamu na orphelin to na ba veuve kokomela biso Yesu Masiya Nazareth a osala au grâce okoma partenaire émission solingo koma membre de l'association de la foi en Christ bien-aimé numéro maman de la foi zana ndeko raisa tire biso na télévision de manière à ce que benga numéro na okozwa tout opesi okozwa ba détail nyonso pona o adhérer na association de la foi en Christ merci lokola ndeko moko yo kizama mbulu tozongela mama pona tokabula oyo bandeko batinda ke pa mama mama oyo bandeko batindaki yango oyo bapambola bino na tina na yango olobaka nini ntango lipambola boye ekomelaka bino ntango nyonso mbongo nani yango ozo nalobaka na boye tata nzambe apambolaka bakisaka place oyo eutaka mosolo batindelaka ngai yango wana merci tata apambola bino koya na bino na pesa na maboko tata nzambe na bozongi na bino pe lisusu amen
Merci Bandeko Balandi la Fativi. Yesu Masana Zakata sur le Koum Kimbo Massan Joli. Je crois que Sala Moussala Nzambe Tata Pesso parce que ma commet le livre à Jacques chapitre 1er verset 27 que la religion pure et sans tache devant Dieu consiste à visiter les orphelins eux de veuves. Ma commet le livre il y a Proverbe il y a Ecclésiaste plutôt. Je lis Panayo Boakana Mai quelque temps après qu'on récupérer Ango Moussala Ngonde Ango Yango Fongo la porte il y a soutenir orphelin ba veuve ba demi bato bazoni okama salo Nzamba Osala grâce et toujours continuer mission abisso par la grâce de Dieu. Yesu Massia Nazareth, Asalabnongolo, Pebolamu. Merci de Corès Kang et merci à la grande famille, à la grande équipe de la Fativi que Jésus-Christ de Nazareth vous bénisse. Merci. Merci Bando Balandi de la Fativi, Balandi mission les clés des orphelins de veuves. Tout ça Awa et Paya Sœur Arlette, où Azali est né de la famille, orphelin. Il y a orpheline, Abour la balé qui n'est pas orphelin. Donc Baza Bangono Subasi Memobal Yazamoko. Oyo bakoma ki na niveau ba panzana oya ki ne pas tata leke mwana ki pas tata moi parce que bazaki a mesure to futanda ko pe akolia mais par la grâce de Dieu nanzala lisonge sur Massia Nazareth bandeko mutemezo fungama a papa pesa Arlette boy papa sala boy ndeti boy Arlette bazo tambongo futanda ko par la grâce de Dieu makome le bi azo pesa pa orphelin azo defsa nzambe donc tout sur la mom kene Arlette. Bonjour Arlette. Bonjour papa. Tu es sous awa et panayo et je crois orphelin ba belé orphelin ba belé mais dans les missions les clés des orphelins et ça on va découvrir au peine abo moto parfois moins le rolia moins d'oko futela et tant bando batinda ngana un simple instrument de tata mayata lo tata nanga ba to ça ba sali ya pamba et to ça ba sali ya pamba do ba mpate ba l'équipe son na valeur parce que son pata bungi ba traiter nga lo lenge mosusu yo moto and yo to zo ka so ba mpate donc naza motinda mi ya pamba un simple instrument yo so ba tindinga na sala boy na sala par la grâce de Dieu impressionné zakanini malbani na bolingo zakanango ko loba pa bande ko nyonso na bande ko association de l'enfant Christ et au baza ba partenaire émission au les cris des orphelins de veuve tant on so bazo chama boko na musala oyo na bande ko nyonso ba partenaire au ba soutenir na émission oyo au poto kablablo na ba orphelin na ba veuve na bo pito ko misa malade et ça la condamné tant au fils d'Arabino de temps à autre vraiment et ça la même émotion donc il est qu'il a un makasi parce que donc eza ngoluka nzamba osala biso po mingi bazo kutana ote mais nanzela ya pasteur de la foi nanzela ya papa Herbi bazo kanisa biso ba orphelin bato bazo soutenir biso en tout cas na senga nzamba batela bino apambola bino misala na bino vraiment et augmenter lisusu bozanga te nanzela ya bambongo na bino bokanisa biso parce que boza même na mabota mais bosepela kosala eloko wana kokanisa biso vraiment merci beaucoup. Moi ya Joël bonjour Yaya ça va uko pusana bonne santé santé bien yo salam sani kasi na kumba moto ngwana ya bisora tozwa pona ko lukara moyen vivre ya ndako moyen ba maladie nyonso makawa na kati ya moto o problème mo songolo na kati ya moto o mba courant ba mai nyonso ebimara na nzela moto bosko so bosali mbongo so ezupan bosala nde bona kuti moto libande fandi na ndeza na pane bosali telelo na bimai na ngati na vanda ipo na moni moto ngo pe komi ko déranger po e umeli makasi et on a ka kelia ka do bomba te po soma msudo mbongo na mboliaka do kisina ya ngwana do bande ko bana moto ba orphelin bana moto et yango ka bate balelaka basala nyonso donc nde komi ko makala bongo pan mbongo soma msu ezate pas ça Nzamba bon to sambele sur Massia Nazareth Azanzambi Abi comment aux assoignants parce que le père des orphelins et le mari des veuves. Merci bandeko eza une famille ya orphelin babunda bango moko ni tata ni soutien tata moi si et ça ba tata moi si to ba maman leko ba parfois ba kantia bino pe na fin ni mo ba songi bino. Te pasteur. Arlette eza bongo te pasteur wala bana lo ba vérité mutu azate ngana bi ke bobanga nzambe non mais ngana yebi depuis naza convaincu bobanga nzambe ya moni même apambole msunza mazo lekisa na nzana bino parce que vous craignez Dieu vous continuez bobanga nzambe fond la lola pona bino autina même ba korbo ba lesa bino par sa grâce tika nzamba pambola bino bo sunga bino tana ko futa ndaku nebi ke nzamba osala grâce et Arlette je crois que au lobby déjà nous c'est le bami par la grâce de Dieu c'est quand Nzambe ka continue au sunga par sa grâce
merci bandeko na ngai tokomi pratiquement nesuka émission na biso les cris des orphelins de veuve tika yesu masa na zakati to sali la pe to ndimela asala ngolo pe bolam merci ndeko chaki 1 franc 1 euro 1 dollar tika yesu masa na zakati asala ngolo pe bolam mapamboli nyonso oyo ilakama na kati liloba nzambe ezala partage na yo ningi tatazo ba mikolo na olinga ngo mingi aloba ko seka na biso ndeko le na bango merci bandeko to na 9 mercredi pe tozo tongela nzambe ndako to soma mapango c'est facile to tongela ndako to tongela nzambe ndako wana poso sala soutien pona ko tongela nzambe ndako okobenga même yo dette de la foi okobenga tata na biso Jean Paul Mahata okobenga évangéliste Jean Robert Mfumu okobenga berger Blanchard Moke okobenga maman na so de la foi okobenga yemo tata na biso Jean Paul Mahata de la foi okobenga penga i pasteur Herbi obo sala soutien na construction église Yesu Massa Nazareth aozanga te ko sala ndongolo pe bolam to tongela nzambe ndako par la grâce de Dieu poto seka malamu to bango na balela so Yesu Massa Nazareth mizongeli te to kutana prochain numéro sinon Yesu Massa Nazareth asala ndongolo pe bolamu merci ndeko Rais Kangi merci na la grande famille de la foi TV ndeko to mona ndeko Bogo Sanderson to mona ndeko Rabi Mavinga